Mbote na biso bandeko oyo bana ya nzambe oyo nyonso balingi nzambe mokili mobimba na pesi no mote mingi ngai nazali frère John ba oyo bayebi nga nazali mosali ya nzambe mosakoli John mbo na telemi liboso mpona koyebisa bino annonce te ngai nazongi na chaîne oyo na Sepela TV pe oyo nyonso azali na Sepela TV alandaka ngai mingi na chaîne oyo ya Impact Congo Impact na kobana koleka awa mokolo nyonso ya mercredi na ba 18h tina 19h ezali programme oyo tosali mpona kozongisa bana ya nzambe na nzela pe kozwa ba âme oyo eza perdu na mateya solo solo oyo nzambe akopambola biso na yango oyo nyonso alandaka biso alanda ngai pe numero ya telefone ezali 074 04 27 9099. Numéro de téléphone est allé 074 04 27 9099. Merci bien. Bye.